Bonsoir la famille, bonsoir tout le monde. Lelo na bino ba perruque, hein. Ba perruque oyo eza ba perruque ya ba coupe ya kabelo, eza neti mwa blé de nuit. Donc eza ba perruque ya biso ezalaka en provenance, hein. Nalata nanu. Malgré naza spécialiste nango te. Eza ba perruque oyo esengaka kokela yango neti nga boye na okesus pa Agnès Coiffure. Agnès Coiffure avandisi nga yango bien. Voilà. Donc eza ba coupe eya kitoko makasi bandeko na ngai, eya vraiment kitoko. Eza kaka modèle oyo te, toza mpe na toza mpe na rouge nango. Ba orange esili, bo excuse nga parce que nasali pub te, nasali pub nango te. Voilà. Bozela tolongola ye na kati ya ndako na ye, na kati ya filet. Ok. Donc yango yango. Donc ya ba perruque à coupe, nayebi kolata perruque te, bo comprendre nga. Nalata te, balatisa nga kaka pa Agnès. Donc yango oyo oke nango basala yango forme oyo olinga, mais sinon eya pe ya milai. Ba coiffer yango na ndenge nyonso oyo okolingelela. À part ba coupe, toza na ba coupe ba sorte nyonso, hein. Ba coupe yango eza ba sorte nyonso, eza pe ebele. Oyo pe kaka yango, donc naluka modèle misusu pe eyaki. Oyo pe coupe. Voilà, toza pe na ba oyo. Toza pe na ba oyo, donc ba perruque pende eza. Voilà. Tolongola yango na kati ya ndako nango. Ba perruque mpenza eza. Ok. Ye aza na lasa kala. Yango. Donc aza aza na lasa kala. Hein? Omoni aza na lasa kala. Aza na lasa kala. Na mikolata yango. Donc ba perruque mpenza eza. Na ya milai oyo boluka wana nyonso eza. Bo comprendre nga. Naza Agnès Coiffure te. Donc yango na las nango akala. Je crois bomona. Ah mpenza plein donc yango wana. Voilà. Na recommande bino bato boza na besoin ba perruque, bo contacter nga kaka. Boyebi numéro ti. Oyo eza 16 pouces. Oyo eza 16 pouces. Bozela. Donc eza tellement ebele nakolakisa nyonso tu mbala moko ti. Omoni oyo, hein? Omoni oyo eza tellement ebele nakolakisa yango te, eza ya kotonda ya ba perruque oyo ezala bandambu ndambu te, donc ya mpenza ya kotonda quoi, eza ya kotonda ndunda. Bozela, nayebi mpo olata perruque te, nazolata kaka. Bolata yango kaka boye nameke. Nalati bien, zela nabongisa. Donc ba perruque yango nakuna besoin te, omoni, hein? Donc voilà, ba perruque eza mpenza ba perruque eye. Bo comprendre nga, nayebi kolata perruque te mpo balatisa nga. Donc ba sorte ebele eye, nakolakisa bino nyonso te na publicité, eza ebele ebele. Bomoni na obimisa na kati ya sachet mosusu yango oyo. Donc toza na midele nyonso te, mais so bowelisi mbangu te ekosila, ekosila. Lasakala moni, hein? Voilà, nalata surtout coupe oyo ebongisaka nga makasi. Donc bakabelo eye, bo contacte nga, bo hésite te, tozoteka yango na prix moko abordable. Tolingi mwasi nyonso azala ngebu ngebu. Mabale ba ekufa tala ebele likolo ya bakabelo. Lelo bakabelo chez Sarah Tola eza na prix moko abordable. Bo contacte nga, okozwa kabelo oti kotungisa papa. D'accord? Kitoko.